Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas de vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Makambo ekomi ya pasi makambo bandeko ekomi pe na mawa. Na moment oto loba Luna Mienzi aza totalement menacé balobi par le Lovachou. Ye moko kutunde auti ko lancer message bandeko. Na oti ke la bino message boyoka makambo nini Luna azoloba. Pourquoi bakomi ko menacer ye makambo eza vraiment ya pasi makasi. Salut cher Bouchou, salut cher abonnés, salut cher connaissances, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, yalelo na memeli bino lisusu Luna Mienzi na memeli bino Baby la donja na grâce luzolo. Makambo bandeko eza vraiment ya koinda, makambo eza totalement ya kobeba. Alors avant de kota na moi parcours na biso ya lelo, moi analyse to émission na biso na osenga na batu o nyonso tout. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, en tout cas je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour recevoir surtout les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez et kosala biso oyo tolobaka chaque jour tokos makasi. Bandeko tongo bosala ba commentaire na bino, bosala ka ba commentaire na ndenge ya bien na système ya otolobaka chaque jour tokos. Toboya kana biso nde mafinga na chaîne na biso. Chaîne na biso ezalaka chaîne ya bana nzambe. Ata soki omoni mwa kanda moko boye ezuyo, en tout cas ko sala ka ba commentaire ya mafinga te yango nde tozoboya na kombo na Yesu. Bandeko makambo ekomi ya pasi, makambo ekomi pe ya mawa bandeko. Bino moko boutaki komona ba video oyo ye moko Luna Mienzi alansaki na ba TikTok. Ba video oyo ba bimaki ye na grâce jour ya indépendance, surtout ya mboka na biso bango mibale ba bimaki. Sukoko bima wana ba salaki mwa video et puis ye Luna Mienzi azwaki video wana ake kopanzango na ba TikTok. Tango aye kopanzango bandeko to saleli ba émission bandeko mosusu batu mosusu ba saleli ba émission pas possible. Sikoyo tango ka video wana na TikTok ekomaki kotambola bandeko nde ba Lovachou bandeko bakoti makamboyo bakomi komenacer Luna Mienzi atika grâce luzolo na Baby la donja kimia wana ba Lovachou nde bazo menacer ye bandeko. Ye moko kutu ayaki ko lancer video wana, ayaki ko lancer message na ye pona koloba makambo oyo ezokomela ye. Bandeko nazotika bino bolanda bino moko maloba oyo Luna Mienzi azoloba eza pasi. On se retrouve juste après. Bonsoir tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bon, le Balangala, parce que non, s'adresse qu'à la communauté congolaise. Ok. En fait, ça fait un moment depuis cette histoire, Love Story et Banda, les gens qui sont plus sur YouTube, c'est ça. Alors, j'ai pas l'habitude de parler de gens. Si vous avez remarqué, nous avons l'habitude de le Alors là, je dois le faire parce que et comme on touchait un peu personnalité là. Au début, avec cette histoire de Love Story, tombe ça quelques épisodes où Babebanaka pour Nanga. C'était un appel normal écrit à longue histoire ceux qui alors après voilà, les gens ont commencé à me critiquer, genre elle veut séparer le couple et tout ça. Moi au départ je trouvais ça normal, on rigolait même. Donc comment même quand on a Instagram et tout ça, mais seulement les gens ont pris ça tellement au sérieux que
qu'ils ont commencé à me détester. Ils ont commencé à me critiquer, m'insulter, tout ça. Au début, je trouvais ça encore normal. Mais là, c'est plus normal. N'a commis qu'au subir harcèlement. Juste parce que dans sa amie à grâce. Attendez, je vais vous éclaircir une bonne fois pour toutes. Je n'ai jamais été la copine de Grâce. Je n'ai jamais eu de sentiments pour lui. Il n'y a jamais rien eu entre nous. Et je ne vois pas pourquoi je serais contre un couple d'un ami à moi. En plus de tout ça, les deux sont mes amis. Pour ceux qui ne savent pas, moi et Baby, nous parlons très bien. Tosolaka, très bien. Ce qu'on faisait là, c'était Tobaneko s'est provoqué. Tobaneko Kotumbolana. Et c'est tout. Les amis, ça se taquine en fait, c'est normal. Et tout ça, c'est normal. Mais ça ne veut pas dire que je suis contre leur couple, non. Quand je disais par exemple avion, comment je disais quoi, Lubumbashi, comment avion sans visa, Isa Bandondo et tout. C'était pour blaguer, c'était pour rigoler, tout ça, Baninga. Arrêtez un peu, s'il vous plaît. Si j'ai fait cette vidéo maintenant, c'est parce que j'ai eu une vie en dehors des réseaux sociaux, en dehors de YouTube et tout ça. J'ai une vie. Voyez un peu, je suis aussi la chérie de quelqu'un. Je ne veux pas qu'un jour cette histoire m'écrase. Vous comprenez un peu. Et surtout, je ne veux pas qu'on me déteste. Je ne veux pas. Les gens qui sont fans de moi, c'est normal, ils sont fans, mes fans et tout ça. Mais les gens qui ne sont pas mes fans, je ne veux pas non plus qu'ils me détestent simplement parce que selon vous, je ne déteste pas le couple Luzolo. Que ça soit clair pour tout le monde. Je ne déteste pas Love Story. Je ne suis pas ennemie à Baby. Nasa ennemi na yete. Nakotika la pe kozala ennemi na yete. Nasa ennemi à Grâce. D'ailleurs, c'est mon ami. Nasa rangea na solisa isu ye makasite likona bino. Nasa rangea vraiment na kangamasu na makasite likona bino. Mais enfin tozongi les susu, j'espère que bandeko nyonso bouti kolanda message oyo penza Luna Mienzi a lancé pona batu oyo bakomi ko maltraiter ye, batu oyo bakomi ko menacer ye bandeko. Makambo eza ya pasi yango tozongi lisusu tosala mwa analyse bino nangai, tosala analyse ensemble sur makambo oyo nyonso ndenge ezotambola bandeko. Tomonaka mingi ata soki tosalika ba émission ka ndenge ezalaka ya couple Luzolo, omona batu ebele bayaka kofinga surtout Luna Mienzi, bafinga kaye pas possible bandeko. Makambo eza mwa pasi, makambo eza mwa kobanga ezobangisa mingi makasi bandeko. Soki bomoni Luna lelo aye po a éclaircir makambo yo, c'est que ekomi na yongo ebele penza jour mosusu kutu na kotaki na page na ye. En tout cas ezalaki mwa pasi azwaki ba mwa screenshot atie vraiment na page na ye combien batu bazo traitaka ye ndumba, surtout mo wana kindumba ebele ya batu fingaka ye ki aza ndumba makasi. Ye moko Luna Mienzi auti koloba wake azala epi akozala jamais copine ya Grâce Luzolo te. Azalaka copine ya Grâce Luzolo te. Pona bandeko o nyonso bazalaka surtout na ba confusion, batu o nyonso bakanisaka ke non Luna Mienzi azobimaka na Grâce Luzolo, Luna Mienzi nde asalike Grâce Luzolo bakabwana. Bino moko boyoki message, en tout cas biso moyen penza to bakisa maloba ebele ezate. Message ezalaki nango clair makasi ya lobike azalaka copine ya Grâce Luzolo te. Donc ye po na ye donc na sorte mosusu tokoki koloba ke abando tiaka ba mwa épice sur makambo yo ba love story abando tiaka ba mwa épice ba makambo kandenge ba makambo ibando tambola o Grâce Luzolo na Baby la donja bazo yokana na bango te aleye aye kokoma kotiaka mwa ba épice epelisaka mwa moto pour que batu balanda surtout sikoyo ebele ya batu bakomi kokanisa ke non Luna Mienzi azobimaka nde na Grâce Luzolo. Luna Mienzi nde aza à la base ya Grâce Luzolo na Baby la donja bakabwana. Yango ebele ya batu babando kanisa. To ebite ye moko nde alobi, to ebite soki azoloba vérité, to azoloba neka lokuta to yebi na biso te, ye moko na conscience na ye na Nzambe nde bayebi makambo oyo Luna Mienzi azoloba.
pona batu o bazo menacer Luna Mienzi na osenga na bino bandeko botika place nyonso bolanda biso botika ko menacer ye botika vraiment ko menacer ye to yebike ebele ya batu balingaka vraiment couple luzolo basepelaka pas possible na couple luzolo ebele ya batu kutu balingaka te mutu aya kokota entre grâce luzolo na bebi la donja toyebi yango bien. Alors to senga na bino bo se maîtriser moi muke bo se maîtrisaka ezalaka bongo. Donc bolingo nyonso soki eza bolingo ya solo soki balingani ya solo to kolingana na bango ezalaki na bango kaka émission babando sala ba love story na bango na babando sala toyebi te bango mibale nde bayebi. Soki pe bolingo ya solo penza ezalaka bino moko boyebi bolingo nyonso ezalaka na bitumba bolingo penza nyonso ezalaka na bitumba place nyonso omonaka bitumba kotoyo mosusu omona nde bakamarade tolingaka copine na yo te tolingaka copain na yo te mosusu ezalaka nde famille omona famille mwasi oyo tolingaka ye te komekata kutu kobala ye te omona pe epai ya basi pe mobali oyo ka ndenge otambolaka na ye kilikili up and down tolingaka ye te akobala yo jamais te. Donc ezala mwa bongo bolingo nyonso ezala nanga okana bitumba donc botika komenasaka Luna Mienzi yango tosengi na bino botika penza komenasaka Luna Mienzi. De l'autre côté pe topesa mwa conseil na Luna Mienzi kandenge ezalaka Luna Mienzi place nyonso kolanda biso toyebi ke ozala mwasi moko kitoko oza mwasi moko oza na ba critères ebele oza na ba qualité ebele ebele ya batu pe basepelaka na yo. C'est sûr que ebele ya batu bafingaka yo mais ebele pe ya batu balingaka yo mingi makasi mingi penza eloko to senga na yo tu es encore trop jeune vraiment ozala na mwa maîtrise surtout na makambo nyonso osala zala na maîtrise makasi surtout na makambo oyo ya public oza star. Donc mouvement na yo nyonso batu bazolandela yo wana penza oyeba mouvement nyonso kosala batu penza bazolandela yo kozala penza agité te zwa mwa maîtrise na vie na yo tala ba maîtrise neti ba mukanya bazala nango. C'est vrai tokoki jamais ko comparer yo te na mukanya mutu na mutu aza na vie na ye mutu na mutu aza na façon amemelaka vie na ye mais oza mwasi aza mutu oyo azalaka na maîtrise ozala na public ozala ndenge nini zalaka na maîtrise. Mwasi lakisaka te ozo milakisa mingi penza makasi yango nde likambo ozo s'exposer yo moko mingi makasi mingi penza surtout na makambo ya bebi la donja na grâce luzolo ozo mikotisa makasi o se retirer moi muke mama o se retiraka oza mwasi kandenge olobi makambo yo pe oza na vie na yo en dehors ba théâtre en dehors ba makambo nyonso oza pe na vie na yo oza pe na chéri na yo siko soki oza na chéri na yo tala mafingo batu bafingaka yo zala na maîtrise. Mwasi o alobi ke naza nanga pe na chéri nanga naza pe na vie na inga donc atalaka pe intérêt ya vie na ye atalaka pe mobali nanga azoloba nini si makambo nyonso ezokende si makambo nyonso ezotambola o comprendre. Donc ozo ko s'exposer nde mingi makasi yango batu pe bazofingaka yo. C'est vrai mama comme sous to comprendre eza ba rôle peut-être na ba film ojuaka surtout ba rôle mingi ojuaka na yo ba rôle akindumba mingi suko ebela batu déjà batretaka yo neti ndumba sikoyo soki ata ba makambo wana kotiko se limiter nango na ba film kaka to yebi ki eza ba rôle azo jouer et kozala nango bien mais soki komi ba makambo yo muke oke na grâce il faut zwaka photo muke oke na grâce il faut zwaka vidéo muke boye batu bazo landaka yo batu bazo landelaka bapa na yo nyonso batu benza bazo landelaka donc c'est comme si balingi balandela penza mingi vie na yo siko zala na maîtrise ye baka penza kozala mwa posé et osunga yo mingi makasi yango tolobaka chaque jour mobali atulaka te mwasi nde atulaka biso basi totulaka ndenge nini na ba agitation ya bongo ata na quartier wana ezaka exemple bino moko boyebi ata na quartier soki omoni fi moko tellement ayebani place nyonso fi wana suka na ye e ozalaka kotula parce que mobali nyonso kolinga abala ye
mobali penza nyonso olinga abala yo bamama quartier bakenda omoni bakomi kosignale famille wana ke bobala fi oyo te aza fi moko ayebi ebele aza fi moko boyeboye ata soki ayebaki na ebele te paske ayebana na quartier mobimba azalaka agité bato ebele bakokanisaka ke mwasi oyo aza mwasi ya ndumba mwasi oyo aza na mibale ebele mwasi oyo ayebana ebele moye babala ye eza te yango omona basi mosusu batulaka sikoyo yo mpe ezala na mwa maîtrise oza mwasi moko kitoko makasi omibatela batama mwa moke cache toi ka ndenge notre pasteur Atoms ayembaki cache toi salaka mwa bongo oza star oisi oyebani ebela bato bayebi yo pas possible bayebi yo pona musala o salaka sikoyo se limiter na yoka na musala o salaka soki oke na grâce luzolo c'est vrai c'est ta vie oza pe na posa otia ba photo ba vidéo mais kotia yango pona ko provoquer bato mosusu te yango nde likambo parce que mosusu otiaka biloko pona ko provoquer ka bato wana toloba oza mwasi ezala penza na maîtrise ya makasi mwasi asengelaka surtout kozala posé zala kimia omoni neti babebi la donja ndenge baza mwa kimia na ye tomonaka bamukanya aza na ye kimia badaeli wana baza nini bakolege ya age na yo badaeli wana nyonso baza mwasi basi moko baza na bango kimia makasi soki toki kotala pe bageti bango wana nyonso zala pe bongo oselimitaka kana bafilme osali rôle na yo jouer rôle na yo kitoko esili wana et puis c'est fini et osunga yo mingi makasi oza déjà star oyebani ebele abatu basepelaka déjà na yo ebele abatu déjà bayebi yo kombo na yo eza déjà ma chérie donc zala moi posé zala moi calme zala na moi maîtrise et rosunga yo surtout pour na carrière na yo et rosunga yo penza pour na futur na yo parce que mutu nyonso tout dans la vie abatelaka nde futur totalaka futur toza na présent toza na passé na biso toza na présent lelo pe futur siko tala pe futur na yo batelango yango nde likambo parce que lelo ebele ya mibali surtout eza na mobali te oyo kolinga abala mwasi moko oyo bazolobela ye makambo moko ya mabe makasi aolinga te mibali bakipaka na bango te biso basi plutôt tokipaka na biso te mobali ata bazolobela ye ndenge nini soki mwasi ka kolingi obala na yo mais biso basi soki déjà réputation na yo eza ya mabe surtout mpona ba réseaux sociaux et ozala mwa pasi ezala mwa bongo donc ozala mwa maîtrise ma chérie zala pe posé ekosunga yo pona bandeko oyo nyonso bazofinga bazomenace luna mienzi en tout cas tosenga na bino ka na système ya bien bobo mamoto bandeko place nyonso bolanda biso bobo mamoto luna mienzi aye ko éclaircir makam nyonso alobi na ye que azalaka na relation amoureuse te na grâce luzolo dans ce muto alobi déjà bongo biso to boma pe moto place nyonso bolanda biso balova chou les lova chou wana namoni déjà madame Kiyong quelque part namoni pe Cécile Ntumba quelque part namoni pe Pasi Kalonge de mon cœur depuis Lubumbashi wana bobo mama moto bandeko bobo mamoto luna aye ko éclaircir makam nyonso alobi ye na grâce luzolo balingana na bango te baza na bango ka ba camarade simple kutu alobi mikolo yo ye kutu akomi na mwa limite ya kosolisa grâce luzolo mingi te pona batu etikalaka na chombo bosolola na bino ka na chombo kande bosolola ke kozala bien siko mabende ya bafoto na bavideo yango ezopesa balovashu kanda yango ezopesa penza balovashu kanda balovashu mwa maîtrise surtout na système a bien système moko ya kitoko balovashu kandenge ezalaka toyebi bino balovashu boza batu oyo bolingana na bino désordre te bolingana na bino matata te bozala na bino calme bo continuer kana calme na bino wana bo
tika komenase surtout Luna Mienzi ekosala kitoko. En tout cas bandeko bosala ba mo commentaire na bino bopesa ba suggestion na bino na système ya oyo tolobaka chaque jour tokose makasi botika nde kofinga mafinga nde tozoboya na biso toboyi na biso toyebi ke balovashu bafinga na bango te. Bosala pe partage ya video oyo pona batu oyo bayebi te so que Luna abimaki pona pona ko éclaircir surtout makambo nyonso. Bosala partage bandeko eko sunga biso mingi makasi. Ba moi j'aime na bino pe eko sunga binso to lela ba j'aime pas possible. Chers Boutou, chers abonnés et chers connaissances, to komi vraiment na moi souka ya épisode na biso. Bye bye et